ngolu ya nzambe na ntango na biso mpe ekomisi biso lelo kaki na mokili ya masumu oyo bisaleli na ye. Engolu ya nzambe kaki na ntango na biso ekomisi biso mpe lelo oyo bana na ye. Engolu ya nzambe kaki na biso na Yesu Kristo mpe esalaki ete biso za bolimisami ya masumu. Ngolu ya nzambe soki ekomeli yo bato bakokamwa. Esther chapitre 10 verset 3. Thème ngolu ya nzambe, la grâce de Dieu. Nakotanga balgete. Car les Juifs Mardochée était le premier après le roi Assyrie. Et il était aimé de la multitude de son peuple. Il cherchait les biens de son peuple et l'honneur de sa race. Mardochée, Juif Mardochée akomaki moto ya liboso na nsima ya mokonzi ya Siri. Et azalaki moto oyo bato nyonso, bato mingi balingaki. Aza koluka bolamu, bolamu ya baninga na ye mpe ya bato loposo na ye, ya lolenge na ye. En bref, c'est que Mardochée azalaki moto oyo azalaki kolinga. Soki ngolu ya nzambe ekomelaki Mardochée, ete Mardochée lelo yakoma moto ya mibale na nsima ya roi. Donc babi ete na kati ya mboka la première personne était roi. Maintenant les deuxième personnes après roi c'était Mardochée. Donc comme yakola ministre ya roi. Ezalaki mpona nini? Parce que azalaki mpe moto kati ya mokili ya masumu, azalaki kobanga nzambe na ye, azalaki kotosa nzambe ya bomoi, azalaki kondimela mibeko ya nzambe, azalaki komekita tokoso mpe azalaki kotyango na mosala yango. Esalaki na nzambe keno apesisa ye supériorité, akomisa ye moto ya liboso na kati ya bato nyonso na nsima ya roi. Enabi ntango akomaki mokonzi bongo aza koluka bisengo to bolamu ya baninga na ye. Eske biso mpe kati ya bakartie, kati ya bamboka, kati ya baveni, kati ya basite na biso, eske toluka mpe bolamu ya baninga na biso? Eske tolinga mpe bazali na biso lokola tobilinga biso moko? Parce que soki moto oyebi ete alingi nzambe me azoyina moninga, moto wana azali kati na molili. Se moto wana mpe nzambe alingaka ye te. Bolingo ebandi epai na nzambe. Dieu est amour. Et pour aimer Dieu, il faut aimer son prochain comme vous vous aimez vous-même. Donc mpe Mardochée na kati ya bakriteri ya makambo wana nzambe amonaki ezalaki na kati ya bakriteri ya bolingo. Lokola aza kolinga baninga na ye, demonike wi soki natomboli Mardochée nakomisi ye moto monene kati ya mboka oyo, Mardochée va continuer à aimer et à aider mon peuple. Et même que nous sommes aujourd'hui aussi élevés par Dieu pour aimer aussi, pour aussi aider, pour chercher aussi la gloire de son église, pour chercher aussi la gloire de sa race. Car la race que nous sommes aujourd'hui, c'est la race de Christ. Que Christ nous a fait revêtir, que Christ nous a donné après sa mort. Et tokomi kati na loposo na ye, tokomi na kati na identité na ye, tokomi na kati ya famille na ye. Tokoma famille ya ba Yesu, famille ya Kristo, famille ya Nzambe. Tolongwa libota na Abraham, tokoma libota na Nzambe, libota na Nzambe tobota biso baso na maloba ya solo, na maloba ya santu ya Nzambe na nzela ya mokonzi mobikisi na biso Yesu Kristo. Et toutes ces choses nous ont été faites par la grâce de Dieu. Nangolu ndio tozi bolimisa ya masumu, nangolu pe kombo na ngai rigeni mumbiri ntoma ekomisami na buku na bomoi. Et loleme ngai kombe koti na buku na bomoi, loleme pe yango bapesi ngai mokumba naluka peke na kati ya anke na nzela Yesu Kristo ya yo pe kombo ekomisama na buku na bomoi. Mardochée cherchait l'honneur de sa race. Et nous aujourd'hui, quelle est notre race? La race de Christ. Race ya Yesu, yo moto
nyonso Yesu akufelaki yo moto nyonso ondima Yesu lokola mokonzi mobikisi ozali bazami ya mai ya molimo santu yebaki no okufa na masumu osekwa na bomoi okufa na loposo ya Abraham na loposo ya Adam osekwa na loposo ya Yesu tika nzambe ya bomoi mama na ngai abikisa ta kangolo na mokila masumu mokolo soko zanga na mokonzi likolo te. La grâce fait changer. Dès la Bible, Samuel, 1 Samuel chapitre 2 verset 8 à 10. Na tombo la kamobola kati na putulu. Domoni peke azui Mardoche na kati na boumbu na kati na pasi na kati robwaki sama ezambe atomboli Mardoche akomisi apesi ebonga esika oyo Mardoche ndimaka te akofana pe akole na batongo me Mardoche akomi kolia na roi bato misusu na ndako ya roi bakoya bakosala makambo bafuka me soki Mardoche ye akofukamela moyo te akobetela porte te akokotela kati ya ndako ya roi tokomi na accès na ndako ya roi lokola mpe biso bantoma tokoma na accès na bokonzi ya tata nzambe parceke tondimaki kolanda Yesu lokola mokonzi mobikisi elomona kotosa wana kondima wana kobanga wana nde Kristo Yesu mwana nzambe apesi biso accès na ndako ya tata eatikeli biso mpe fungola ya bokonzi ya likolo na tina tofungola ya bokonzi mpona bato nyonso na mokili ya masumu nde alobi soki bofungoli na mokili lola efungoli soki bokangi lola mpe ekangi tikala sala mosala mpola abengelaki ngakela sala mosala na yo mopakano ya pambapamba bongo na motema Yesu aza na posa na yo. La grâce echangeaka ndeko omoni ke no boyobe na lo vie oyebi vie mpe azalaki vie momeli masanga vie moluli basi na balabala vie makambo emelelo ve ngolu ya nzambe echangea vie akomi lelo mosali ya nzambe okomisa nzambe te. La grâce fait changer. So otali meme ndeko na ngai mpe Joseph na Genèse chapitre 41 verset 43-44 okomona leno na kati na mwana Ejipito ye mpe akomaki mokonzi na nsima ya mokonzi Farao embolu ya nzambe elongolaki ye na kati na boloko na kati ya humiliation ekomisaki na élévation. Et si Joseph était élevé parce que Joseph aussi craignait Dieu et aimait aussi les uns et les autres. Il aimait sa famille, il aimait ses prochains. Et na bolingo yango nde esali na nzambe atombola Joseph. Soki na kena Daniel chapitre 6 verset 3 verset 26 okomona mpe ke Daniel était élevé na molongo ya bato ya monene na kati na mboka ya Babylone. Pote Daniel azalaki mpe kobanga nzambe bato batelemi bafo basambela bikeko me kasi Daniel azosambela nzambe ya bomoi e komona krete ya bongo azalaki nango liboso ya nzambe ezalaki na nzambe ya Daniel apesa ye supériorité. Notre Dieu pour te donner la supériorité ça demande à toi avoir la crainte de lui. Babi Mardoche cherchait la bonheur de sa race. Et nous, aujourd'hui les apôtres, nous cherchons le bonheur de notre race, qui est la race de Christ. Nous moni pe ngolu yango. Tango basaki pe Simoni Petro kati na boloko, Nzambe atinaki mwange pote aya ko délivrer ye. Et ngolu yango bakamati pe ndeko na biso Daniel, batie na kati na prison, Nzambe aye ko délivrer ye na nzela ya mwange. Pote bankosi balia ye te. Bakamati pe ndeko Moïse Joseph batie kati na boloko, Nzambe pe aye ko délivrer kati na kolakisa ndoto moko ya pasi pe ya minyoko pe ya bozangi boyebi malamu kati ya bato na Ejipito. Esekelaki ndeko Joseph ayeba kolimbolaka yango. Ndenge ozo mpe bwania ndenge Salomo azwa bwania to olimbola bandoto ndenge Joseph azwa ali ngolu Nzambe apeso kati na Yesu Kristo pote na ngolu yango oyeba koprepare eglise na ye ete eglise ezala bien préparé mpona enlèvement. Domoni mokumba yango epesemeli biso bantoma na koprepare église pour l'enlèvement ete mokolo Yesu Masiya kozonga ayeba kokamata kati na solosolo na église oyo ezali ya kobongisa poema na mboka na nkembo. Car nous avons écouté, nous avons touché, nous avons vu. Et ce que nous avons touché, nous avons vu, nous avons entendu de la parole de Dieu, c'est ce que nous sommes venus vous dire aussi en tant que les messagers de Christ. Ngolu
echangeaka. Ngolu ya Nzambe esalamaka bato nyonso te. Ngolu ya Nzambe ezalaka na bato bazali kobanga ye. Mawa ya Nzambe ezala bato nyonso bazali kobanga ye. Kimwana Nzambe epesameli ndingisa na bato nyonso bazali kondima mpe koyamba Yesu lokola mokonzi mobikisi. Ngolu la grâce. Mardoché c'était par la grâce. Et yo pe kobanga te, kape na banga te. Soki bato bazo finga biso, soki bato bazo ina biso, soki bato bazo bwakisa biso, soki bato moni biso pamba, Nzambe na biso ndenge malobi na kopesa bino supériorité, na kotombola bino. Ata place bato bachaki no yo bonga te. Mais ngolu ya Nzambe ekochange yango. Est-ce que ezalaki zero? Ngolu ya Nzambe olongola zero wana. Sika bato bachaki kufa. Mais ngolu ya Nzambe sokomile yo doko mokili mokete mokili masumu yo. Kufa ekoma bomoi. Et po to bénéficier ngolu ya Nzambe yango esengeli kaka na biso. Tola bato oyo tozobanga ye. C'est la crainte de Dieu d'abord. Et l'amour de Dieu. Donc il faut na kolinga Nzambe, na kobanga Nzambe oyo Mardoché azalaki nango. Nde esalaki na Nzambe ayeba kopesa Mardoché supériorité. Atombola Mardoché, akomisa ye moto ya monene na kati na mboka yango, na mboka na Syrie. La grâce de Dieu ekomisi bayekoli bato ya liboso na kati na bokonzi ya Tata Nzambe. Lelo oyo na nzela ya mokili ya masumu na nzela ya lola, moko te akokota bokonzi ya lola soki azali nsima ya bantoma ya Yesu Kristo te. Soki asimbi liboko ya ntoma ya Yesu Kristo te, akokota na bokonzi ya Tata Nzambe te. Ngolu wana epesameli bantoma na Yesu Kristo mokonzi mobikisi. Pourquoi pas epesameli bato nyonso kaka bantoma? Parce que bandimaki kolanda ye, bandimaki kosala makambo na ye, bandimaki koyoka ye, bandimaki komipesa, bazalaki na kobanga Nzambe. Na komona mosika na mokanda na Jean 14:21 babi, celui qui m'aime qui garde mes commandements, et celui qui m'aime sera aimé par mon Père. Donc moi bantoma balingaki Yesu mpe Nzambe tata mokeli alingaki mpe bantoma. E yango akomisi biso baso kati na Yesu Kristo ekolo na ye Nzambe. Nde ekolo yango epesi biso mokumba kati na ntango na Yesu Kristo te batango nyonso koya koprepare, koya koteya, koya kolendisa kati na malendisami ya nzela ya solo ya mwinda ya bomoi. Po na mokolo ya nkembo biso baso tobila nkembo ya Nzambe. Ngolu oyo bozomona mpe ngai kati ya mokili ya masumu oyo témoin c'est la grâce yali ngolu ya Nzambe. Nde na témoignaka ntango nyonso kati na bomoi na ngai parce que babi une ville puissante sans roi devient adultère. Un serviteur de Dieu qui n'est pas révélé ne sera-t-il pas découvrir les secrets ou à témoigner devant les gens les secrets cachés du royaume de Dieu? Car le Saint-Esprit est libre. Ce sont ceux-là les proverbes qui m'ont été révélés en tant que nganga ya Nzambe, en tant que ntoma ya Yesu mokolo malamu nkolo wa bomba yo na kati na masema kila na ye. Nde yango ezali kopesa biso ntango nyonso esengo ya kotemoignaka Yesu Kristo lokola mokonzi biso, parce que nous sommes révélés des secrets qui étaient cachés, que beaucoup de gens que nos pères ont cherché à voir ou à connaître, mais ils n'ont pas eu le temps de connaître ou de les voir. Mais moi quand même par la grâce, Dieu m'a fait ouvrir les oreilles et il m'a ouvert les yeux afin que je voie et que j'écoute. Nde yango azali kotemoigne bino ntango nyonso ngolu ya Nzambe kati na bomoi na biso. Toyeba kobanga Nzambe bandeko balingami. Bonjour maman. Tobanga Nzambe. Toyeba que non, Dieu est capable de nous élever, de changer notre vie. Parce que Dieu a bongolaka. Je vais recueillir de la poussière les pauvres. 1 Samuel chapitre 2 verset 8 à verset 10. Alongolaka tombolaka. Donc moi je non, alongoli pe Mardoché na boumbu. Tala Dawidi na bisobe na zamba
bazobatela bameme me ngolu elongola ye na biso bekomisi na kati ya mboka mpe koma moto ya liboso na nsima ya roi mpe bokilo ya roi bato boni bazalaki na kati ya mboka wana bazalaki grâce kobala mwana ya roi te me Daudi na ngolu na kobanga Nzambe akomi na grâce ya kobala mwana ya roi mpe akomi bokilo ya roi. Et parce qu'il était déjà aligné par la volonté de Dieu, dans Dieu lui-même que non, David deviendra mon serviteur. Et c'est comme nous aussi aujourd'hui, nous sommes serviteurs de Dieu. C'est Dieu lui-même qui avait décidé que non, cet homme finira par me servir. Dieu n'a pas dit qu'il servir Nzambe yango. Cherchons à avoir de bonnes relations avec nos prochains. Babi Mardoché, il cherchait les biens de son peuple. Mardoché, il cherchait l'honneur de sa race. Et nous, les des apôtres, nous cherchons aussi, on nous dit, les biens de notre Église. Car c'est l'Église que nous cherchons, pour la venue de l'Église que nous sommes envoyés par Christ. C'est pour la préparation de l'Église que nous sommes envoyés, car l'Église est le corps de Christ, afin de les préparer pour le salut. Car à bientôt, Christ va encore retourner pour prendre l'Église. Mais la tâche est donnée aux apôtres à cause de l'amour qu'ils ont reçu de Christ, car il dit, un bon amour consiste à perdre sa vie pour son prochain. Et les apôtres, nous aussi, nous voulons et nous cherchons aussi à perdre notre vie à cause de l'Église. De perdre aussi nos énergies à cause de l'Église, afin que au dernier jour, nous serons témoignés par la volonté de Dieu à Christ, les serviteurs selon la volonté de l'Éternel Dieu. Esther chapitre 10, verset 3. Ngolo. Oyo ekomeli ngai mpe na mokili ya masumu na bengeli lelo ntoma ya Yesu ezali ngolu tika yo na ngai kati na moko na Yesu Kristo te bakobenefisie ngolu yango tolika ntango nyonso Nzambe asala biso ngolu ya Nzambe kati na yo kati na ngai ekochange biso ekolongola oyo nyonso ezalaki ya molili ekomisa yango pole bozolanda biso kati na bareseau sociaux bolanda biso kati na balabala koteya. Mes frères et mes sœurs, c'est la grâce. Cette grâce ne nous est pas donnée en vain. C'est par la crainte de Dieu, par l'obéissance et par la foi que toutes ces choses nous ont été confiées du ciel par notre Père dans sa volonté à notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Afin que nous aussi aujourd'hui, nous annonçons la bonne nouvelle du royaume de Dieu au milieu des frères et sœurs de notre race.